Kiembote kuana ne Kongo. E unu kibogo mamengi ko. Kizole le pekovo na poba ankaka eza boa mambu to boba katuto muzola ko. Mai bobe unu makieleka. Nzambi zeye maitwa boba makieleka nani zeye nzambi zeye apangizama makulitwa boba makieleka kansi napo maluvunu nzambi zeye idi navo unu nzoli boba diambu di mosikansi se bubina muna dingala yesi diaka muna kikongo pasivo atu mabakusa mambo ibobe unu nzevo pangyama nzoluvonda mulanda keninanga kasi twenda nzambi zeye Nabanga maika mambo ibobanga mamu makieleka mamu makieleka mamu makieleka mamu iboba mamu makieleka nzambi zeye nzambi maika mamu ibobanga mamu makieleka mamu ibobanga mamu makieleka mamu makieleka mamu itwa tato kulutela mamu makieleka vumu buralina nzambi zeye mamu ibobanga mamu makieleka mamu punogina makieleka nzambi zeye mamu itaboba maboba ngimono makieleka vuma luvunu nzambi zeye apangizama unu yemunabo yika ibusile dia dinkunga ikumama ibobanga makieleka vuma luvunu nzambi zeye kadiambugo bande konangai kombo ya kanali na biso ana ne Kongo kombo ya kanali na biso oyo nyonso akokota na YouTube alini kolanda nyonso ngana lobaka abeta kaka ana ne Kongo ANA space NE space KONGO Congo avec K et non avec C. Mandeko, pourquoi lelo na koloba likambo oyo na lingi koloba? J'espère que on a koloba et kozongi sa batu ebele. Pe boko comprendre ngai, mais na lingi kaka na limbola yango. Bandeko na ngai namona galer moko toza koswana toza kofingana omona congolais azofinga angolais omona pe angolais a répondre bandeko na ngai faute na biso ba angolais faute na biso soki ba congolais bafinga biso ler moko pe tondi makaberere wana tika na limbola yeka esasula tangu tokele kuna Kongo kitsasa ima semeto izingudi zeto manu ngombo masivi otomalanda maitwa boba Leonardo Nzoluvonda otomalanda maitwa boba manu George Sandi
manu nzevo mbuta uli nanga manu makwa per mulangi landa dia vito boba na semiki na biso opesa embote per mulangi na semiki na biso tolingi etro parce que ye alinga biso andima biso likambo na lobi yango te per mulangi nana kenna kwa ni swahili mena muna kaye alinga bazombo ya tro kakota mukanda mbutamu kulutu manu Constant Lukombo azana Canada pangyama nsunda tezo ku Estados Unidos mama ema disengumuka mama Olanda diamu nzole teta nzole sasu la fioti Maître Jibril ndeko nangai Emmanuel diamu longila Pasteur Tsimba Mama Mimi Tiamindele Pangia Matabonta Domingos Vetokele Landa Diambo Nzole Boba Tango tozaki na Congo ba para na biso na bandako bazalaki ko pikisa biso babike loko bozo kende na classe après classe zonga na ndako toyoka teke na nzela obundaki ata babeti yo kozongisa te zonga na ndako eske oyo na lobi na kosi bazolo bana biso ekwa kuchingani kavata di etoko eto mvite tuto nwana tovutuka kuna totuka mais soki na kosi oyo comme ko dévoiler mingi mais ba réalité photo loba yango ba para na biso bazalaki ko loba na biso ke o ezeli mboka na biso te ndenge tozabo et tozobundela indépendance il faut tozonga toyoka mwana moko te ya mwasi azwi zemi na bato ya mboka oyo olingi ko bala kaka ngole po tokozonga na mboka na biso na lobi yango voponde luponda na lobi yango sikoyo tangu tozonga ki na Angola tangu toza kozonga na Angola kasi MPLA zaki na pouvoir te biso nyonso na Angola bazaki kokanga biso toki ni musala soda biso nyonso otangisaka komona kaba na porte classe ko basoda bakoti bakangi professeur bala kasi batikali na classe tanfuka ali minute mikanda na bino so kaka mbula na yeza na monsieur na bino bakena bino service militaire okomona na ndako kaka boy koko na ndako na bino fo porte pour basoda bakoti mikanda na papa bakena service militaire na kosi bolinga koloba yango te lelo nga na lobi yango fo pondo luponda lelo boya na poto bimaka ba saper bimaka ba musicien bimaka makambo kidi kasi bozala ba soldate na Angola bolataki Sokoto na Angola ba mususu bakendaki Kiba ba mususu bakendaki Roumanie ba mususu bakendaki Yougoslavie ba mususu bakendaki Union Soviétique ba mususu bakendaki Allemagne na kosi lelo oyo na lobi yango soki boko bomanga bobomisanga probablement tina nini nga na lobi yango tina nango yango oyo tangu tozalaki na Congo bapara na biso bazopekisa biso tobunda te yango wana boza komona ke soki ta mosusu mwana moko ya ngole babeti ye to batongisi ye mona tokokima tozongi na ndako bapara na biso bazali kopekisa biso. Mais parmi biso, il y avait toujours des tétis. Comment on a bundi si y pas bundi après il peut qu'on bundi ou pas. Ceux qui ont la police à quoi ils tombent à Jemper, ceux qui ont cadé, ceux qui ont besoin quoi ya, ceux qui ont camé comme la gendarmerie. Bah bah yo mo zombo yo zo bunza mwana mboka oyo. Comment on a bah fouti si biso ba amande.
quelle que soit notre raison. Oh, nous étions tous en raison. Mais en arrivant là-bas, les cas changent. Nous avons tort. Donc, il faut amende. Mais ceux qui va paraba bimisi mbongo ba futi amandi po yo bundaki tangu yo kuzonga na ndako mbaramatodi yo kusoko yeba. Enge kamba tukukamba nge kunwani ko kulandi ko linwani nzingo. Wo mwene tilinda ngenzenza lo kikoko. Eto to natenkano nge yanwani sikasi eto to le futi enzimbu. Ezalaki ko blesse ba para na biso. Na lobi yango lelo. Na lobi yango. Yango omonaka bande ko mususu ya biso ya basi lokolo bazali ko fula la bazo yoka te bazo bana ba en cachette omonaka azwi zemi na mungala azwi zemi na mbuluba azwi zemi na ekolo so kaka zemi bimi tamba ko kenga na utika na miza muzombo te odi omona ba wanga na bango ba zemi wana okomona ba parana biso bazwi mwana wana babokoli soki libota wana ezali ya malamu soki tata wana za peza mutu moko alingi teke ekolo mwana wana ya mwasi akobota te bakokunda ye okomona bezaki no tata lobi koguta ko soki bongo te tokangi biloko tozongi na ngola kasi mingi bazonga na ngola ko donc tata wana tomboki donc na mwasi na bana bango tokangi biloko po mwana soki zemi Pobelemo mundu, pobelemo. Obi mwana wana mwasi akokufa ko. Akufi. Bagi ko bota, akoyi ko bota te mwana na ye mutu akufi. Na trahir binote, naza ko raconter ba histoire vraie. Oyo ba congolais ba yebite. Siko congolais soka za ko finga muzomzo azongiste akanise ki ba zombo bazalaki ko banga bango. Te ozalaki kotosa oyo bapara bazalaki koloba tangu tobandi kozonga na Angola tokomi na Angola biso tu tokendeki service militaire olinga ezalaki obligatoire batu oyo bakenda ba service militaire oyo bazalaki koboma bakenda ba guerre lelo oyo mingi na bango baza na poto tokomi na poto tomona ba msusu ba saper ngana taka na poto oyo ba msusu ba saper maza militaire bato msusu abunda bitumba wani Angola ba finga ka yemo na bana ni o a répondre te mais faute na biso parce que Congolais déjà abandi ko moni on mbona mongo o mindingi ni bato to finga bango to ndokola bango to ba mandi balo ba kelo côté c'était comme ça on attendait l'indépendance nous avons été instruits par nos parents de ne rien faire de se protéger seulement et c'est ça qui s'est passé. Donc, biso, tout cela est obéir na ordre ba parents na biso. Nous étions pas bêtes. Ba Congo, baza bongo. Obéissance. Makambouana et mata na mutu ya Congolais. Ba na kumba na munoko. Parce que tout cela qui répondre était. Mais, ezalaki enseigné par nos parents. Soki ba Congolais ba yebaki te ezali kaka te ba zombo oyo bazalaki na Congo Kinshasa même ba zombo oyo bazalaki na Zambie ba zombo oyo bazalaki na Congo Brazzaville tozalaki enseigné de la même façon soki na kosibino botu na ba oyo babotama na Congo Brazzaville to ba oyo babotama na Gabon to oyo babotama na Côte d'Ivoire parce que na Côte d'Ivoire aussi il y avait des zombo là-bas na Gabon au Congo Brazzaville aussi. One is like by insinuation from families, our parents. Bandeko na ngai tangu tozongi na Angola tokomi kuna
armée ezalaki obligatoire ndeko na ngai mayele esilaki donc baoyo babudaka mwaye babuda esusu ezalaki su te bolimbisanga mwa moke bandeko oyo nazoloba eza serie soki botuni José Wanduka akorapele bino oyo naza koloba soki botuni Papa Forme akoyebisa bino oyo nazoloba soki botuni Manu Mfula Douglas akoyebisa bino soki botuni Biga Tsumbu makambo nazoloba soki botuni Jenga Samuele soki botuni Apasha Bora soki botuni Oncle Zola ni makambo nazoloba koyebisa bino yango soki botuni Manu Mavati Kuvisi muna tsingu akoyebisa bino soki botuni Manu Ibrahim ovokaseya sacheli diambo. Je vous raconte de vraies histoires. Nazako bakisa te, nazako longola te, mais batu na biso balinga ko raconter yango te. Mono itoyo ne kongu. Salukiama. Kona bobi makieleka. Mais ça sont des vraies histoires, des histoires cachées. Il faut nous raconter yango. To comme en 2022. Boko continuer ko vanda kaka boksa la sambla. Au moment que munduki obi ko dismanteler yango, obi ko démonter munduki ko tchanga ma pièce ko zongi sa yango. Soko so beti munduki le so lembaka te ko tika na mbwana so soko yoko bomba. Soko yo muto za ko finga yo munduki kuto ayebite. Soko ba yebite ke tango yo vanda ka nye to tala bango. Ozomona ye muke parce que on explique le boma ye. Ba yebaka te. Ba kanisa nini ke no tango vanda ki kimia ozobanga ye. Mais faut bon lo baka yango. Lo baka mutamu to moni ngai. Na koza munduki na bomio. Ba ko comprendre que oui, mutu aza militaire. Na mona ko funda bino. Bino ni so tu ba sapero za ba police, ba ba mbila na mona ko funda bino. Na ba programme na ngai na mona ko tanga ba kombo na bino. Komoni ye soldat, ye wana, mbila wana, officier. Na mona ko tanga ba kombo na bino. Ringo Lutete, yo mtu aliboso. Na bani ko tanga za kombo na yo. Mama Anima Sao. Mwasi ya Ringo Lutete. Ringo Lutete azambila. Azambila. Ringo Lutete. Leki na nga Kaila. Membila te. Kaila azambila. Godinyo. Na muna kufunda bino. Bino niso tu. Ko banda na Angleterre. Za na Suède. Za partout. Na muna kakavo. Pangize kelek solai lumbogele lokamba 00 244 7 40 40 22 327 mulanda winanga nzevu mulanda mukundanda luninanga Manu Mayala Zakaria Dioko Pilula nani oyo akeneki service militaire te bakofinga yo tala muzombo oyo ovandi kimia ozotala ye na bena ta munduki na papola ye nketo yani bakwa vonda ezo kufra motema yebisa yeba kena zomona yo mukepo soki na ditu mugiawa na kozo ta bayino na bwaki liyo ekoti yo tant bozo ko vonda kimia bozo lobate ayebite ke yoza muzomba kaniso ekolo mususu ozo be lokote bozali ko encourager le mal. Bako respecte yo, soki ba yebi oyo yo zali. Ezali te ke yo, obundisaka batu, ofingaka batu te. Mais soki ba yebi ke yo, esprit oyo zala, on zala kaka sambla, parce que on a poto oboti, okuma ko sala, il faut tala libota na yo.
soko simi manduki lika mususu bayebi te bato mosusu bayebi te kende soki angolais akoti esika na munduki soki abimi akotika na furumi te bayebi te bandeko bato bayeba yo oyo ozali ezali te kende ofosalaka bato bamenace te ntango mosusu na masolo bake te armée ezalaka boye te parce que nga nazalaki militaire nakende na place kingani nakende na kiba nakende na Roumanie nakendeki na Union soviétique tala na sala militaire mais omoni ke mboka etambolaka bato bavivaka boye esenga te kofinga ngai te parce que mosusu na munduki na koboma yo bakoyeba ke azalaka mbe ye donc yeso abanga na ye te meme mbele akotya yo bon akosala balimite na ye amoniki non ye lokola mbo nakotika na ngai ye lokola aza mozombo nakoluka bakamarani na ngai oyo toza mboka moko oyo tokokana na bozoba tosalaka bozoba na biso awo kaneli ye nkaka kwani ye mbangisi lo ye nkaka yeka yeyeka bakotika bino kimia mais lokola bino boza kotika liberté wana yango wana lere moko bafingi yo bozombo beki ngandi soki bomoni ke no kalutoli kumbakisa nkeleko mais baleki na biso oyo baza na esprit kwa nyama tosala bango na poto biso baleki ke no omoni ye tofinga biso bazombo lombonda esili bapeti na biso oyo bakakanao bakokota bango lisoli kosila biso awa na Angleterre soki oza na likambo na jamaïcain ozobanga jamaïcain parce que bakoyela yo mais jamaïcain wana asalaka même pas service militaire kaka badrogue na bango batekaka alors mpona kodefendre baintérêt na bango bakotisa esprit kino ntango trahir bango fo baleka yo mais biso todefendaka patrie yo bene ntima bene mbundu ye netu o défendre patrie bongo mutu konda kwa ni mfunu nge onsadisi putu mwene putu kuma wele titi munapata di yako ngeye bagidi nkanda muna kumbwa kuna zina di yako ngeye kasi ngedi akatwa finga yo muzombo oyo ivaitisenkele mbwa mfuta eno kaluzeko eto tsudi tunuka ngeto engeze tsudi nkele ngeye bo nkele sigiri bo asiri nkele kuzulu uwe tsudi ngeye não brinca com o angolano pá faute na biso nous devons avouer ça nous devons avouer ça na makambo nyonso surtout toujours exception ezalaka baexception ezalaka toza na bato mosusu Simon Mbongo akenda mosala soda te vofuemaka fuema nalobi kombo na epanyama kene nanga mono imvuidi Simon Mbongo mono imvuidi panyama akendaki ni mosala soda te leki nanga Claude Maloba yekutu akimaki déjà avant bayela bakonti ya azaki na age ya moke age na ya armée militaire mikokelaki te lokola baza kovoyage mingi na bakonti ya football te nini yango wana akendeki mosala soda te nalobi yango vofuemaka fuema mono mbuto alingini na Francisco Pinto akendeki mosala soda te Pinto okwene muna kisolo yenge nayebi ke Pinto soki atalinga akoseka endio na pangiama ayengi il y a toujours des exceptions ke bato bazaki na chance aza na ndeko aza na armée bamoni kino tozali ya 4 kuna balukeli moyen babimisi ye bato mingi baza na Suisse mingi bino bokima mosala soda obaza na Suisse kuna na Suisse badeserter baza mingi kuna na Suisse ankaka pe kaeli mosala kapengi sala kikisolaiko
tozolele vo lufutuka kuna zombo lunabanga msala kisolo bosuku lufutuka dia kuputu ekuma diambo to baba luzitu kalweni swami liakako oza militaire mais loba yango kinga na sala service militaire c'est simple et l'objectif que oza criminel oza assassin mais quand même bato bala ko comprendre que à sala service militaire aza pe esprit mususu mutoyo parce que service militaire epesaka esprit moko boye surtout biso majorité na biso tozala entraîné par les Cubains tozala esprit mususu maître Djibril kasi miyo zambila te est-ce que bisa kango bato maître Djibril ngedi aka soma swama maître Djibril fete kamba nge ato nge sola yuli na nge Manu Douglas Kutu ye abandaki yango na FNLA alongwe na FNLA akoti na phase ya Congo Kinshasa alongwe kuna azongi na Angola akoti na FAPLA botala sacrifice tosalaka Manu Douglas azalaki soda na ya FNLA parce que mboka na ye FNLA akoti na phase asaleli Congo donc pona mabete mais pona intérêt ya Congo amoni ke adi na bandere na zoki na nga Angola na mboka na ngai na Angola kuna susu armée récupéré doki bipaya kima ezati ake na FAPLA ti Manu Fula aye na poto tozani awa na Londres surtout na Angleterre awa bango tu bomonaka wana bangole wana ba militaire bango nyonso peut-être 10% bayaki moins avant peut-être 10% mais 90% des Angolais en Angleterre sont des militaires et je pense que c'est la même chose bangolais dans la Belgique dans la France la majorité sont des militaires ou dans la Suède dans la Danemark dans les États-Unis d'ailleurs les États-Unis na Dallas na Boston, la majorité des Angolais qui sont là sont tous des militaires. Tous des militaires. Ba petit na biso oyo ba lingala te. O ba zali ba Angolais ya ouest ya sud ceux qui ya wapi. Mais sont tous des militaires. Tous des militaires. Bango kutu je dirais même que 98% na bango za militaire. Peut-être moi mon chance de gagner Portugal de kusumu ki boy kwa. Mais la majorité bango tu ba tima na bango armée na monter biso ta so ki mayango. Bandeko yangana lelo na lobby yango. Yangana parmi biso tozana bana mususu après ça ba ko mibimisa. Amengape père nangaza congolais hein? Parce que tata wana abotaki na muzombo ainyoraki mwase muzombo parce que lo basa batu pamba vérité yango wana ba congolais bayebaki histoire ya bazombo te bazombo veut dire ba angolais ya Kikongo ya Kabinda ya Mbanza Congo ya Wish soki ya wapi bayebaki histoire na biso te na Kinshasa tozokela ba angolais mususu bazobenga bango ba Sampolo oyo bazaki ba angolais moko oyo bazoba Kikongo te mais bazoba kaka portugais bien na bazoba umbundu kimbundu ngangela minoko mususu bajalaki musu ya Angola et avec le temps batwana babandi ko apprendre koloba lingala ba congolais bazobenga bango ba Sampolo batwana tozalaka na bango na Kinshasa à cette époque. Donc c'est juste pour vous éclaircir que tozalaki kobanga congolais te. Mais il y avait une certaine éducation des deux parents qui disait que de tout éviter.
de ne pas se mêler avec ces enfants-là. Vous allez à l'école, après l'école, vous rentrez à la maison. Na bula kufuturi kukoti muna jojo kulako Louise Munzo. Tozaki na ba pokwa soki tosisu kolia. Apara na biso, ba grands-parents, il faut après ba kolia na biso, après ba dîner na biso, il faut ba tokisa ba manioko. Na banguba, to makemba etela, to ba safu, ba tsau, donc biloko ebele na pokwa famille ko vanda. Après dîner na bino, il faut que vous vanda, vous allez à manioko batokisa na banguba. Alors nos grands-parents, nos parents nous racontaient des histoires sur l'Angola. Ndenge ba utaki, ndenge ba yaki, ba pasi na bango. Est-ce que on a lobby na mabota na bino sale mate? Est-ce que na kosi lisusu? Na kosi lukambi. Vuka luzolo ke mai bobanga e bobamo londonde nua. Vuka wako lumbini ndinga ki bobi diaka ko. Kansi mono maokulu. Boba e bobamo. E to tuninanga e luzitu afeto ko tuziti sa. Matubenge to mamengi. Matubenge to mamengi. Kabaleni swa mako. Boba i boba mo. Kokola i kokola. Kwaka ikulu kwaka mo. Obelu ndoloka. Mugwawi nange. Kwaka ikulu kwaka mo. Ewulu manu ngombo masivi ngombo manu paikidi. Kembe modiaka. Manu masiva lobaki na ngai. Likambo ya kikita ya bazombo nana silisili solona te ako kontine yango. Makambo eza ebele tu kambe yatu. Oye bayeba kite Angolais aza nani. Soki oza kobata mate, oza komseke non, je suis Angolais. Pangiama José Wanduka. Lundo kwa kambi. Bakoye bageno yuzali mwana kosi. Mwana ngo. Bako pesa yo respect. Parce que mwana kosi ikosi. Ntekelo kosi ikosi. Tu vulu kosi be ikosi. Luto masal pipa mbote. Ciao ciao.